bana Kinshasa bana Brazzaville to esusu na émission na biso zala pole parce ni to ba ka vérité kaka awa makambo to boye ezala te ko batama te ya biso za clair na ndenge za kaka boye émission yo zingino moi il manquait bino moi trop na esa na YouTube na plateforme les manquait bino trop mais lelo quand ne bo mona zanga mote to ana ndeko James je crois que boye bien hein star oh ya sans de réveil boye bien comme azape na makambo ya politique a dû ko analyser p c'était vraiment un analyste il va nous dire de quoi il pense par rapport na mituna otoko tuna na mukula lelo nde na ko bana émission oyo na pesa na mbote na batutu ya ba membre ba partisans nyonso ko wana avant et pas ndeko na biso medal kan kolongo wana parti oza na mtema o ba bengi ko wana avant ko wana motema ko wana avant ko wana motema be faut cha ko wana motema po osala malamu po soko lingi mutute osale bola mote nde toloba ko wana avant so kongo za motema na yo okosala pe makambo malamu parce bolingo ezala motema olingi mutu na motema osala makambo malamu nde na lobi kongo na avant kongo na motema po ezana binote kongo ezana motema te kongo ezana bipai na bipai nde bokosa ngo ndenge nyonso koto muyibi koto boye entre temps peuple congolais a besoin de souffrir nde na bisa peuple congolais bozala patient biso tozobunda na kati ya makambo politique na ba parti politique toza lokola kongo na avant azobunda aza proche na bino population na yebi ke bayana mamaloba ba démagogie kosala ndenge bakosala mais kongo na avant eza pembe na bino po lobby congolais nyonso se retrouver congolais nyonso asepela na esika ko se retrouver pe to boyi makambo ke bakosaka biso to boyi kokosama nde ndeko meda kan kolongo akansaki kosala parti politique kongo na avant na pesi bino nyonso mbote na kongo na avant na parti politique na ngai na pesi mbote na kati na ko ba interfédéral ndeko Sami mwana mboka na pesi mbote na Félicien Léon Johnson ndeko Eli CG musala kitoko vraiment na sepeli na bino nyonso ndenge bosa musala na bino na interfédéral na fédéraux nyonso pe vraiment eza kitoko omeke mutazala mabe abwanga na bino ke bosa musala te mutazala mabe aboya medal kan kolongo ke parti ezo évoluer te président bakondima yo atala makasi tokondimisa bango po misala kongo na avant ezo monana. Merci beaucoup ndeko James mbote na yo. Mbote papa Etienne. Bonne santé ça bien. Kimi ezali zambe na biso azobatela biso. Oui. Zambe azobatela ndeko James. Wa. Na ina kinde directement na question na nga liboso. Makambo ya gratuit enseignement. Yo omoni yango ndenge nini nayebi ke ozape parents hein obali na centre d'éveil ozape parents ofutilaka pe bandeko bambongo na ba classe wapi yo makambo gratuit enseignement mona ndenge mpona bana na biso ya école primaire nayebi te bandeko bazolanda biso à partir ya mbula oyo bango bapolaki na l'an 2018 ya kokende kovote mwana mboka président de la République, là je cite Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Alors soki mutozo linga ko comprendre te ezaka kapona yo gratuité eza constitutionnelle eza eloko oye ba créer et pas mokonzi ya mboka te mais au moment que biso ba congolais ndenge to milingaka te nde pona nini depuis basala constitution omonaka esika bakomaki pe likambo ya gratuité ya enseignement bato bakipaka yango te banani bazokipe yango te wana eza ba initiative oyo bato oyo biso toponaka bato oyo tozopesa pe manda po bakende kolobela pe mboka
balancer yango, ba communiquer yango et pas peuple congolais. Peuple congolais a soutenir yango. Mais eloko tozomona na Congo eza bongo te. Peuple aza diabolisé. Bazolinga kosala politique autrement te. Balingi kobebisa soki makanisi pe ya malamu ezobima epa ya gouvernement. Wana ozomona peuple congolais ya azozwa tribalisme azotia na mesa. Azolinga kaka koboya eloko ya malamu oyo moto apesi otozwango. Donc tribalisme ezokota na mesa. Et tribalisme ezokota. Est-ce que okolbake bato bazolinga te chrétien enseignement pour le tribalisme? Nazoloba bien que yango nde ezosala. Puisque bango bamesana précisément awa na Kinshasa. Na Kinshasa na biso awa. Oui. Bazui déjà politique. Politique et comme business. Soki balingi basala pe likambo moko pe ya malamu. Okomona ba oyo bazo ya batelemi bakati. Bale bien kité. Soki to soutenir pe yango. Yeso ki a réussir kuna peuple akoboya biso bakoya kolinga ye. Yango nde baosala ke esimbate. Yango bazobonda ngo po esimbate. Oui. Ngani azoyebisa yo boye. Il fallait tout ça la politique d'une manière et d'une autre. Ce qui motozo linga ko sala pe politique yango nde nazoyebisa yo sala politique na ndenge na yo. Oyo koko komona bien kité oyo soki nga na sali yango. Il fallait epesa implice na kati ya mboka. Na kati ya mboka. Oui. Soki politique eza na implice na kati ya mboka te. Ndeko wana eza politique lisusu te. Yango nde ozomona l'an 2019 et l'an 2020 au moment que mokonzi mboka a lancé gratuité et que ndakiti na niveau ya 8e tomonaki esimbaki problème ezalaki te ozomona pona nini esimbaki au moment que mokonzi mboka azalaki na coalition na bandeko ya FCC oui. Na ye esimbaki ezalaki na difficulté te. Au moment que mokonzi mboka a créé union sacrée a écarté amoni bien que te kotambola oyo bango bazotambola eza malamu te aye ko se séparer na bato mpona nini bakali ezalaki par-ci par-là ndenge batikeli ye moko ndenge bamonaki bien que te ntango tokei na ye tomoni bien que gratuité oyo esimbi lelo pe soki tokei kaka pe na makanisi pe ya ndenge moko gratuité koya koleka moto ya koya kosala makambo mosusu ya kitoko koleka no babandi kotia deja bakali nde omoni tina basango baye bakoti basangani na batwana ya mitema mabe baye po badiabolize bien que te gratuité esimba te mais ndenge tozoloba boye gratuité esimbi ata balongoli 8e na 7e école etikali kaka na école primaire mobimba nde na ndenge tozokoma ti ndenge yesukeli oyo gouvernement bango bati koteleme. Mais na solo totali na likambo lobi ya tribalisme yo zo constater tribalisme à point nini banani bazona tribalisme wana nani bazona esprit ya tribalisme na kati ya régime oyo na kati ya RDC lelo poto to décolleté ndeko Etienne nazoyebisa yo oyebi mboka oyo eza mboka na biso eza mboka na yo eza mboka moto nyonso omoni ndeko Medar kanko longa zoloba bien que te Congo en avant azue alobi bien que Congo en avant eza ya yo moko te soki azokanisa bien que Congo en avant eza ya yo moko azomikosa akomi ya propriété Congo etikala eloko na ye te eza veste na ye te soki okutani na yebisa bien que te tokutanaki na ndeko yebisa ye bien que te Congo ayeba bien que Congo eza veste te soki akokokanisa bien que Congo ekokozala neti mpe veste ou bien $1000 ou bien $500 na ya te mpe na kati ya posi azomikosa
hein soki akokite ata mwana yako yako bota akoya kosonga mboka wa c'est ça mais on peut comprendre c'est pourquoi ngana zoyebisa yo bien que ndenge bandeko na biso oyo bazolo ba bien que biso to saba opposant baza ba opposante puisque opposition soki ezali na mboka opposition il fallait bien que olobela likambo oyo ya mabe oyo moninga azosala olongola pe moninga wana oyebisa ye ba vérité wana oyebisa bien que te ndeko ozomona makambo oyo ntango oyo ozolinga kokende nango ozokende nango mabe sala pe boye po mboka ekende wapi ekende liboso omomaki yo ozoloba pe bongo to ozoloba bien que te oyibaki ngai voi na ngai nde ozomibeta nango mpe tole o pouvoir eza na ngai pendant 3 ans okokokende kolelela kaka vérité o désir na wana tina na bambolani mais moto atobi ezalaki ndeko fayilo nde ozoba ndeko fayilo ke nazoloba ezala ndeko fayilo ezala Moïse Katumbi ezala Kabila bato nyonso wana bango bamesana deja kozwa mpe mbongo ya mboka oyo koteka mboka oyo ndenge batekaki deja mboka yokoko kozala comprendre tala ndenge tozoloba oyo babitumba ezalaki na este kuna lakisa ngai côté depuis pendant 18 ans oyo gouvernement sortant oyo bazalaki na pouvoir baprésentaki biso combien de bilan ya baterritoire oyo ezalaki na maboko mpe ya bangunda oyo bango bayaki koprésente biso oyo bien kete FARDC a récupéré autant de territoires basalaki yango te na conscience na bango bayebi ke basali yango te mais yo ozoyeba bien kete bango basali yango te bazolinga koluka mpe bapolémique ya moto oyo bazointercale mpe moto oyo azosala mpe mosala bien kete barécupéré déjà biso nyonso tozomona na miso na biso ata yebiseki oza wana ozomona bien kete FARDC azosala mosala ozo comprendre ata yo okokondima yango te ata bebe oyo akobota malobi akondima lelo na este ozomona bato bazotambola banzela ezosalema nga nakokobetela Félix maboko te soki likamboeza bongo ke ata biso nenga naza mpe na kati ya parti politique soki namoni ke eloko ezokende malamu te parce que biso par exemple nazoka exemple ya parti na biso comment avant oyo biso tosalaka na avantage ya population mo population tiango wapi pour la république mobimba biso tosalaka makambo biso par rapport na avantage ya population alors soki tomoni mpe ke non Félix le président de la république chef de l'état na biso azokende malamu te tokopusana siko tokende te na ndenge ya kobana lobaloba kaka te il faut topusa te seno mokonzi omoni mpo aza mokonzi ya congolais nyonso ozala congolais na soki nani même les positions tout ça yeba ke oza na mokonzi na yo moko oyo azokama mboka yaka ndenge bien yebisa eke na mokonzi awa esala mabe biso tozalaka bongo liso na biso etalaka bongo toloba te ke non neti na kongo avant to soutenir nani président na likama mabe te parce que biso tozana besoin congolais azala malamu omoni na parti na biso na kongo en avant congolais azala malamu donc on veut pas soutenir mabe son président ya biso actuel président asali mabe tokobisa no président awa osali mabe gouvernement asema lokondo esali mabe awa gouvernement asema lokondo osali mabe il faut tolobelaka mabe wana sikoyo bato façon bakoma kosala yango ekomi na ndenge ya mabe ndenge kosepela yorokolo makambo ake tribalisme ezokota régionalisme kota moto ya kote wana kuna moto ya kuna non eza juste te soki bato baza na makanisi wana balobi ya bato par exemple olobaka non ye bon tozala no grand Kasai mobimba wana eza moto ya na Kasai eza moto ya ngambo wana kuna moto ya ngambo wana kuna tozoboma so toye entre Kasayen na bato ya Bakongo par exemple oyo moto ya Bakongo oyo moto ya Équateur oyo moto ya Bandundu tozoboma mboka na biso tokoavanse te bandeko il faut tozala biso nyonso na unité et indivisible mutu akodivize biso te totikala boye mutu moko kongo na biso ekele liboso ndeko James
Malobananga munayo. Est-ce que yo zo mona normal parce que nokaki jour wana bato bazolo bana yana bureau moko boye. Bazolo bano bakasayen pouvoir za mbongo na bango ya komi ko kabwana bango bawana bataka nanga o ba batya mbujimai. Nelo kwana et soki nga mo kasi et soki nga vraiment na loki met ko na biso to ko to ngo bongo te. To to ngo na ndengo na te parce que mboka ezake mutu nyonso ayana libanga atia wana siko soki président na biso ya république na minute wana abotamaki na kasayen mais na minute wana aza susu mokonzi aza mokonzi bakasayen te akomi mutu ya batu nyonso. Des gens doivent ici éviter à dire o aza mutu ya kananga o aza mutu ya mbujimai eloko wana soki bani déjà na kati ya grand Kasai déjà bongo ozomona ngo te ke quelque part ezoboma biso siko to sepela nango bongo te yo koloba nini likasoko kozala nini soki discrimination ezokota na bangambo wana nazoyebisa yo boye ndeko peut-être yo comprendre likambo oyo peut-être ndenge tozolobela yango lelo eza likambo moko ezalaka na mboka oyo précisément na ville na biso province ya Kinshasa. Depuis biso toyeba bakinois bango bazalaka kaka na baide wana ya batribalisme ya kokabola pe bato. Ozo comprendre? Aussi longtemps que le jour président de la République bazo publié na cour constitutionnelle, si je me souviens, pendant la nuit, 1h, 2h du matin, après proclamation et pas président la cour constitutionnelle, Papa Luamba, vous avez tout, moko bazolinga kaka ko diaboliser mboka, nde bazolo ba makanisi bongo bien kete, o bazaba to aboy ba to aboy. Papa, mboka oyo ezabongo te. Soki bino bato ya Congo avant bozolinga kopusa na boye komi adere na union sacrée po bokende ko profiter pe pouvoir et bo baye ba pe bino bo banda ko zwa pe bambongo boka bola pe bakato biso ezali bambongo te yoka bien-être ya peuple congolais yoka tozolo ba baza ko zwa mboka tozolo ba yoka tozolobela mboka mais yo ozoposana kuna etant comme moto oyo alingi mpe mboka makanisi nini ya malamu ntango bozomona mpe bazolinga kodiabolize mokonzi ya mboka ntango azolinga abimisi mpe makanisi ya bien ya kocreye mpe mais c'est là yango tosoutenir ye yango nde nazoloba bozosoutenir mpe na maloba ou bien na baaction action il fallait bien que topose baaction oyo misala ntango mokonzi apesi mpe mbewela bien que te il fallait tobanda mosala mpe na territoire tel na province tel est-ce que bino bozosala suivi bozolatisa ye moko mpe bere bien que te ye ndenge aza mpe mokonzi ya mboka akenda kosako aya tokotuna ye mpe dila c'est ça ce que vous êtes en train de chercher mon frère biso toza na kati toza na pouvoir te mais bazwi parti politique oyo eza kongo en avant ekoti na union sacrée eza te mpo tobanda okende kolandolanda te bino toobserve toyalete bato moko toobserve na mosika tout en soutenant bamakanisi ya bien yo na yebiso yakeno soki ya milikango mabe osalama tokosoutenir yango te mais du fait que tokoti na kati eza mpo totala lisu likolo ya lisu mosala ezosalama mpo peuple na biso baelini na biso ya 2023 nayebi yake bakongolais nyonso bino tout na nsima médaille ya nkolongo bino tout na nsima kandaso ya Congo en avant nayebi déjà bongo totala est-ce que peuple wana kose retrouver biso ke ngulu ka bongo te ke bakorombe na parti biso bakorombe biso te eloko ngana ko biso d'abord bakorombe biso ata muke te na nani na parti na biso ba ina enveloppe oyo zo boye ou bien pas président na biso non président Médard omoni po likambo ezala bongo te yo zo boye vana na kiti boye akoki kosala biloko wana te parce que ye aza mingi na nsima peuple atala peuple aza malamu oyo aza malamu te sina biso yango wana koloba te ke biso biso tokozala wana
pour tout nous détruire et pas parce que comme bongo tout nous te c'est besoin on a te le peuple congolais je biso peuple a parce que confiance je te que j'ai posé au pouvoir ba ressentir que la certaine wana congolais et ça bolingo ba dérouler congolais à côté voilà moi na zo yebisa yo pe boyendeko les grands diseurs ce n'est pas les grands faiseurs. Oui, ça je sais. Mboka ozomona mboka ozomona toyoka ba français ya ndenge na ndenge toyoka ba lingala ya ndenge na ndenge mais sur le plan d'action ozomona bien que bato bazobima kaka ba foutif tango tozoloba bien que pouvoir bino bokei na union sacrée. Il fallait bien que tant bozo kende na union sacrée, bozo kende na idée ya kosunga mokonzi ya mboka na idée oyo apesi bino. Mokonzi ya mboka azoloba. Bazana projet ya kotonga oyo ya banane. Babinisi mbongo. Bozo zela kaka chef de l'état yo moko abanda kolandela projet. Kate na batu oyo ba responsabilité. Il fallait oyo kangande. C'est ça. Ba oyo ba responsabilité. Ndeko yo kanga. On n'a pas de responsabilité. Ndeko yo kanga. Mais plutôt to tala. To ko ma pe bukana yo ma tozoloba. Bosa la bo mais to kolandela te ke na mbongo yoka. To ka mbongo yo ta c'est fini yo ko se ko la ba na ndeko yoka. Tozolobela mboka na biso. Tozolobela Congo. Tozolobela Congo. Yoko bien propriété Congo neti ya yo mon côté. Ni ayebi so ya biso nyonso. Ya onde nazo yebisa. Tant tozoloba bien que il fallait to sungana. Tozala pe na motema pe ya bolingo ya kolinga mboka ya Congo. Nde loko ya mutuya. Ozomona ndengo vandiwana na koko ya na Gillette. Na kati o awa ozoki. Ngai nazoki te. Nani azoyoka pe pasi? C'est pourquoi nous avons bien que il faut sentir douleur et en boca. Mais ce n'est pas bien que vous êtes un ministre, là où vous êtes. Ma pesio pe musala. Ozozo pe mbongo. Ya kosala la peine en pe mboka. Ozo somba pe lupango. Osombi mutuka. Eza mabete. Eza malamu. Okoko banda kotambola kolungwa petit Congo central kokende petit kuna pe na pont banana makolote. Il fallait za la peine à voiture na yo. Il fallait on lui atta petit porteur au comité kuna. Mais sur 100% zombongo wana sala nango musala oyo musala zala visible na miso ya bato. Toboite oza muumbu te okolia. Oza na salaire na yo. Mais tango yo zokende salisa musala emonana na miso ya bato babetela yo pe maboko. Ce n'est pas ta olie ozomona soki opposé acte moko pe ya madame ba pesio pe mbongo bien quitté toza déjà na jeu moko ya francophonie ndenge tozolobela. Il fallait totonga bandako esika nini tokoko loger pe bato. Mais yo zozo pe staff moko pe ya 10 personnes 15 personnes bozi pe mbongo. Mais bato bazali na Kinshasa bato nyonso bazotonga bandako okoko mema pe okosangisa ta kobelela pe bien que te tozana pour ça 50 personnes étage moko il y a deux niveaux to bakoko tongango ata et pas 15 personnes mais tozana pour ça kotonga pe moyena 20 étages et ça la pe kuna na quartier moko pe boy bongisi pe yango zo pe 20 personnes multiplié par 20. Aujourd'hui, le nombre de batouan, au bandu qu'on fout taper batouan, ni ça va les autres salaires. Au diminuer le chômage à Mbokate. Mais je sais que la CAC bien que tu es président Félix Tshisekedi, a nous appelé qu'on a na oya aya kubanda ko recruter pe batouan pour ba que nous ça la pe message. Et ça la CAC. Mais le ministre va se sauter musala. Ozolinga kosala pe il faut qu'on landira bango siko bango fonctionner bango tozoloba c'est ça oui mais musala ezalaka na bureau te musala ezali banda sur le terrain
tant ozomona ministre olingi kaka bureau ya malili bango bazoka malili wana malili atanga mpe natambulanga voiture atanga voiture nanga wana ezalaka mpe malili yokoya koyebisanga mpe bongo nazomona eloko te bango balingi bongo balingi kosala mosala wana te nyonso kaka mpo basalire mokonzi ya mboka keno aosala boye te ya mosusu oyo nanga tuna parce que toyola ngonga tokoloba makambo ebele mokolo moko te question nanga oyo ezotungisa mikolo bakinois trop atanga moko nde navandi boye peuple congolais oyo aza peuple oyo il faut biso tozala nsima na tosoutenir na vie sociale nyonso actuellement na ville ya Kinshasa problème ya transport ezomata lokola ke tokambami te na ville mutu nyonso azomasa prix na ndenge alingi soko otuni boye tomatisa boye mosusu oyebisi carburant mosusu oyebisi oyo nzela eza mabe est-ce que l'état azomona biloko wana te tokena na niveau provincial l'état azomona makambo wana te gouverneur na ministre ya transport est-ce que eloko wana bazomona te population azosouffrir transport ekomi ete ke prix ya 500 ekomi prix moko ya bongo 1000 francs nde pour déplacer. Est-ce que ça malam nani ndeko James yoza mwana mboka wana bolingo mboka na yo mais yo ndenge mboka ezotambola mabeso za 500 francs okoma kinga sanité yoka nini faut ça 1000 francs 1000 francs pe ba ofuta ngona C depuis quand rompona ba victoire cause à 1000 francs. Est-ce que ba service bazate ya kosala musala na ba arrêt kota tana na zoma za transport ba service ezate kota la zere de passe nini to ça rompona lumbangu de manière que Congolais tambola parce que biso vivons na taux du jour na Congo parce que les can trop to vivons na taux du jour bandeko bazo souffrir James lubana likambo yo eso to jijango ndenge ni ezama ka bolingo ou bien bango ne bakamba na difficulté oyebi na yebisaki yo awa soki mba province nyonso ekokozala ndenge province ya biso ya ville de Kinshasa ezali elingaki ezala pe passe makasi biso moko ba peuple congolais nde toza en tête ya difficulté na biso likambo zoloba wana eza likambo ya biso moko peuple congolais yango nde nauti koyebisa yo awa na ebandeli bisika nyonso bato basi changer déjà manière ya kosala pe politique. Peuple congolais a changé ye nanu te na manière ya kosala pe politique. Baza chaque jour diaboliser et pas ba homme politique na ba discours moko ya mabe ya barankin ya batribalisme. C'est pour vous dire bien que biso ba congolais toza en tête il y a difficulté, il y a bisomoko. Pour mboka oyo ekende pe liboso bien. Il fallait bisomoko ba congolais to changer nano mentalité na biso. Mukolo biso to ko changer mentalité na biso to ko se retrouver bien. Ozo comprendre? Ngai na moni mutu moko mukolo wana nazalaki na auditorat bande ko na biso oyo bazo ba chayer. Azoteka babik bike moko bazoteka ngo na 200 francs 100 francs congolais mais ndeko azokoma na auditorat wana azotambwisa pe bik azoteka bike moko na 1500 francs congolais bike oyo tokoma bike oyo tozokoma nango azoteka ngo pe na 1500 mais bato oyo baza sur place bazo soutenir ye papa soda moko atuni bike combien azoloba bien que bike 1500 bande ko ba venda zo ba eza bien azo ka se retrouver pe organisation normalité ozo comprendre hausse de prix légal yomoko bande ko wana ba soutenir ye déjà asali nini eza tentation azo linga bien que namek natala nano soki koko sim eza ndenge moko na likambo transport natala makina première heure mukolo mususu namoni mutu auti yese abia komi kuna abaluki bazoloba bango moko ye na receveur to yebisa to mekana na 1000 francs abeleli kaka 1000 francs batu batondi pe mutuka resa yebisi bien que
au moins la émission de tout travail kaka tout bombe kaka pe bongo kaka na 1000 francs aussi longtemps que embouteillage exact kobanda pe première heure limité tina de IEC embouteillage exact et puis na boulevard lisusu vous comprendre puisque amoni batu batelemi bazozela pe transport alobi bien que te na boule pe kaka na ndenge wana natala kaka ndenge koko sale la kisanga pe bolingo mboke koko za ok chef de l'état a-t-il biso pe transco alobi bien que nazolinga bien que ata ba difficulté mosusu koko za mais ba transco oyo banda pe kozwa biso na ba 500 francs n'importe quelle destination oyo zokende na kwa nyonso oyo bango batie ezala kaka ne fisque pe ya 500 francs oyo omoni transport alungwe quartier 1 aya akomi na première rue akomi kobeta pe lisusu demi terrain bisi ya l'état nalobi bisi ya nini ya l'état yanga te ya yo te mais l'état bisi ya l'état l'état eza yo eza bango eza biso nyonso puisque ntango basali mpe mibeko wana basali yango mpe na kombo ya motu moko te ngai naza na problème te tozosepela makasi eza motu moko abengi nga mpe libanda alandaka mingimingi omake président Médard azosala mpe baémission na ye basepelaka mingi na baanalyse oyo ye mpe asalaka mais ere bazosepela mpe na baanalyse oyo bamakanisi aza nango ce n'est pas que aya kokota pe na mulongo ya batu oyo bazobebisa pe mboka ya kokota te ozo comprendre ce n'est pas que aya kokota na makanisi ya bamiyibi po lelo banokoko nomeye pe ata DG quelque part bon au moment kaza na le locataire alobi bien que te alsomba pe lupango atonga pe ata immeuble moko pe ya bien eza mabete eza malamu mais mingi ata asali pe bongo atongi ndako na ye il fallait bien que apposer ba acte oyo peuple congolais batali pe boyi ba justifier ye ba bien que alingi mboka soki azwi portion ya pouvoir aza mutu azala bien po lobi ba côté pe bien nazoyebisa yo na nyonso bakosala ya pouvoir nazoyebisa yo mpe boye omoni toza na bandeko bazalaki na ancien président Kabila le même français bazalaki koloba yango nde bakei nango na union sacrée bazalaka kaka na bafrançais raffiné ya bien mais ndenge moto wana azozwa mpe mosala mpo asepelisa mpe motu lelo bazomona mpe bango te bazoloba bien ke te bajournaliste bino bozobaluka bozoba bien ke te président Félix akoya koprésente biso bilan na ye na l'an 2023 bilan ya l'an 2023 président Félix ye moko nde amemi kongo oyo na mapeka azomisalela ye moko baministre baza te badg baza te bazali bango nyonso ok bango mpe bako kojustifie mpe bilan ya l'an 2023 bango sikoyo bakojustifie yango bato bakotela mingi en tête nyonso ke malamu mpo président na biso mpo azwa mandat ata ya mosusu nyonso ezala bien kotema bien baza pembe na ye bazodétruire bolongola wana ifo balongola bamosusu so mpo na nga si tout dépend de moi akoki koremanie même demande kaopesa ye cotation ya nazoyebisa yo mpe boye fe ya mandat oza na bango wana eloko ezosala pe dessus quelque part parce que eloko ezosala bango oyebi eloko ezosala bango eza ndenge nini l'apparence trompe bazolanda bafrançais mosusu ya bien wana bazolanda mpe baqualité bahomme géant wana bien ke bango nde bakoko rendre bango mpe mosala mais en oubliant bien ke ata koka akoko rendre mpe mboka oyo mosala moko mpe ya malamu biso nyonso oza comprendre okoya komona mpe ata mpe mutu moko mpe ya mabe oyo okoko espere ata na vie na yo te aya bimisi mpe apesi yo mokonzi ya mboka wana mpe mayele moko mpe boye ebimisi yo mpe na libulu baye badefendre mpe Congo
On se comprend. Ok. Botika bino tango bozokende kuna. Boye bandenge nini. Et la botango biso nyonso toza na bino pe libanda. Yo medare yo ya zolo ba pe bien que Congo avant. Et le soki bakoko nommé pe ministre. Soki ngake ko se présenter kuna ko yambanga. Akoyamba te. Akokuta yo etienne otie barrière zolo ba bien que te mo faisait encore quitter. Ozo comprendre deux côtés. C'est pourquoi au moins lui là yo kana bisayo. C'est un président oyo, mais dans Congo asa jeune oyo azo boulé pour na développement RDC. Tant que ça portion à pouvoir monter azo luka to sala mingi de manière que ndenge parti na biso lelo et comment font ama ba deramba comme ko ebele et ça bato va comprendre que non avec ces jeunes na kati ya ba jeunes baza na kati ya Congo en avant to ko évoluer na président na ba mbela ka Congo amoni biso ba jeunes na parti ndenge peut na biso invitation yebisa bien que ndeko James alobi na vie eloko eleki maîtrise l'équité et exacte. Conseil ou bien pour yo transmettre message wana pas na émission yoka natika biloko mibale wana soki azo maîtriser pe yango akokende pe musika donc nazolobela pe mboka naza na posa bien que peuple congolais ndenge akendaki kovote na l'an 2018 mbula ezobeta soki mokonzi apesi pe ba initiative moko ya malamu. Il fallait biso ba peuple congolais to mi adhérer na makanisi ya ye ya malamu wana. Soki apesi makanisi moko ya mabe to se to ke ndoko boya ngo to teleme nango to loba bien kete. Mokonzi Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo to yebi très bien. Ona likambo yo lobi biso tozo tambola lelo na nzela po to lakisa bien que to boya yango. Ozo ko population pe akosela ngwana. Yango ndenga ina zolinga na insiste mingi na yebisa pe ba congolais batika ba makanisi puisque d'abord mokonzi mboka mokolo akotaki na pouvoir alobi bien que naza mokonzi ya ba oyo ba votenga na ba oyo ba votenga voilà naza le fils que président ya IDPCT naza président ya Congo mobimba. Alors biso ba congolais il faut tokota na idéologie na yo wana pour to soutenir ye bon non ekoki émission pesa mwa suka j'espère que ça mwana maloba na 30 secondes maloba nanga ya suka ezali boye bandeko tolobeli mingi tolingana mboka na biso eza mabete mboka eza malamu totika batribalisme tosala pe musala ya mboka ndenge esengani ndenge basengi biso tosalela pe yango nde tozolinga bien que tobanda pe kosalela pe yango soki tolingi mboka na biso te ata tochange badirigeant ya mbula na mbula ou bien par mois ndenge bandeko na biso wana ya lamuka balobaki bien que te tozosala pe alliance na biso bien que tozala pouvoir ezala rotatif après 3 ans mutu moko adirige ata tosali 1 mois mutu moko adirige soki biso ba congolais to changer nanu te tokoko changer bango presque ata ndenge tokoko zala 11 millions d'habitants oyo tokoko zala ya mboka po mutu nyonso aye kobima azala pe président ya mboka oyo changement komona na te. Ok, merci beaucoup na bansi bolandi makansi ya ndeko James oyo andimaki aza na biso na émission oyo. Merci beaucoup ndeko James. Tosepeli mingi ndenge ondimiki tosala émission ya lelo nakosenga mpe nga nakobakisa makanisi boye mboka eza ya biso nyonso nako interpele susu bandeko bazokamba biso na ville ya Kinshasa makamba banzela so bolingo osala banzela kobongisa ezalaka bokangi kote moko bosali bosilisi boke kote mosusu nakendaki awa na nani na nzela Lutendele nzela Lutendele eza nzela oyo ezobimisela biso mabanga zelu oyo ezoyede biso totonga bandako na biso me nzela wana eza nzela moko ya bariske eza bariske ebele mwa bangomba na monaki pasi mosusu nake kutu mutuka ezo kartere ya mutuka ezobeta me mwa eza jipe ya bien ke tokotambola bien
et on a aussi un boé na gouvernorat provincial na batune nyonso basala malamu nzela lutendele wana so bako bongisa biso yango ezobimisa biloko bamabanga banini po totonga bandako lelo bato bazoreye nango na ville ya Kinshasa bazeli zota mingi bakote na eza carrière mais eza ndenge baconseil wana te mituka minene ko banotambola si ya moyen kosala prince moko baeli aza mopanzi wana oui c'est ça bandeko elezer baza baeli ya lukunga bandeko elezer mingi o bazomibeta tolo o biso tosali mais lutendele yango wana ezokufa ya lutendele wana bavotaki elezer ozokosana oui kasi oya koatake bapersonnalité te tozoatake bapersonnalité eza vérité tozolobelabakotaki ye bakolombela ndenge napesa message oyo vraiment boluka moyen nzela lutendele oyo bimisela biso mabango totonga bandako boluka moyen nini oyo bokosa de manière que nzela wana efongwama bien bosala makadam ke so moto akezwa zelo kuna bamituka minene wana etambola bien bandeko bafana pe kote wana kuna mituka ekotaka te ezaka bamoto mpo mwa koleka na ketch kuna eza te mais population ebele eza kote wana bokotonga nzela boye eketi ekemata kota bakongo kuna ekosala bien nde nazosenga na ndeko na biso gouverneur de la ville na équipe ne mobimba bomeka mpe kobongisa nzela lotendele wana vraiment epesaki pasi makasi na regretaki kutu mutuka faso komaki na ebitele bio soki ebebi ozomona nzela wana ezobima ti Zamba Telecom ezwi mpe route numéro 1 ya nzela ya Congo central soki bafunguli mpe yango mpe bien basali mpe yango baeli nyonso mpe ya lukunga ndenge boza wana nayebi te boko kozala soki 6 soki combien soki bosengage bosali mpe démarche bosololi na hôtel de ville bato nyonso wana bokokende eza mosala ekokozwa mpe mikolo ebele te oui mpona moyo mpasi mosusu babwaki mo mabanga puisque nzela wana mabanga deja ezali bon soki balingi bafungula kaka nzela wana basala mpe presse moko mpe boye mopanzi wana estce oza sili bien ke kozwa mikolo vraiment nayosenga bino nzela lotendele j'insiste nzela wana eza mabe mingi bato bazokoka kotambola malamu te population nde totiela motema baza na ngambo wana bokokisa biso nzela lotendele bana entre nango ya termination ya mbudi ti kuna ezala kitoko eza nzela moko moto akoki eti bakongo vraiment j'espère que bato bolandi biso na pesi bino merci mingi mama Nicole Poutou esika ozolanda ngai na bebe Ebenezer musique ndenge nabengaka ye papa Serge Landu napesi mbote na mama Caro mama na biso nalingi bino mingi napesi mbote na papa Daniel Makoro Serge Makoro vraiment nalingi bino trop famille longo mobimba na bosani te famille ya papa James na mama mwana tout vraiment napesi bino nyonso mbote je vous aime beaucoup toza elingai ke oyo toloba ekoti na matoyi ya bato toluka motu na secteur na ye abongisa mais j'insiste mpona nzela lotendele soki bosali yango ekosepelisa biso mingi biso bapeple congolais oyo tovandaka kote wana tosouffrir mingi kolongwa banda kuna ti komema na mbudi j'espère ke nzela so botyanga ata kaka un mois bakosala yango tozangi mbongo te na mboka oyo ndeko na biso gouverneur vraiment bozwa na motema ekosala malamu mingi merci mingi ndenge bolandaki biso à la prochaine pesi bino mbote